Kaka moko pe na kati na so siko. Pona yo Dicap la merveille. Kaka suki pona Fally. Mais oui, no kate pourquoi? Nayebi te nakotia coach ya bamusicien nyonso ya Congo RDC mpo olongola biso soni. Ye na mi Camerounais ntango nayebisi ye naza na Congo ayebisi oh oza ndeko ya Fally mais oui c'est mon frère. Lelo omoni mingi bakoma kowelisa mpe bani mais Fally aza monde entier wana nzambe mpena miziki mpena monde en tout cas Musicien soki omoni asali eloko moto nyonso te alanda yango yeba do aza de fois te. Fally asalaka toujours parcours ne makasi libanda donc abundaka toujours mpo na RDC. Nga natika ndeko nanga mpe na droit chemin donc nandima te lelo Fally akokoma na nouveau oyo ti Fally akoma na nouveau oyo eza mama Nzambe. Fally aza moto oyo oyo bakolobela ye te place akobeta. Fally aza moto akoma acteur ya film. Hello tout le monde, j'espère que vous allez bien. Nga pe naza bien par la grâce de Dieu. Nzambe azobatela. Botu na nga nana bola oza wapi naza na kati ya commune ya Kalamu. Parce que ba warrior babengaki de partout nana bola kita pe na kati ya commune ya Kalamu toza na besoin koloba pona papu na biso. Tokiti lo sur le terrain toza na kati ya commune ya Kalamu précisément na quartier Yolo. Et puis merci na bato tout bolinga nga nana bola la petite nana nga pe nalinga bino ya trop. Bo s'abonner massivement, liker, commenter, partager et ça la biso vraiment bien. Rubrique na biso ba warrior balobi nini ekiti na kati ya commune ya Kalamu parce que eza na ba warrior mosusu baza na besoin ko se ba ba se communiquer na ba na leader na bango na ba bureau bazwaka moyen ya kocontacte bango te. Yango rubrique oyo eya mpona kofacilite bafanatique tout ya Fally Ipupa ya bawarrior de partout bao balingaka Fally Ipupa. Yango tokiti lelo sur le terrain na kati ya commune ya Kalamu mpona koyoka bavie na bango ndenge nini bazozwa leader na bango ndenge nini makambo eza kokendele actualité nini leader na bango ayeli bango. Yango toza na kati ya commune ya Kalamu. Nalobaki boza na besoin tokita na commune na bino, bokomi na commentaire tokozala wana tokoya esala biso bien. Bo like, bo commenter, partager, toko découvrir na bino ensemble. Voilà, toujours na kati ya commune ya Kalamu kani tolobaki na kati ya Yolo parce que ba warrior baza pe na besoin koloba ba vie na bango mpona Fally Ipupa. Tokozwa pe warrior moko aza awa apesa pe avis na ye par rapport ya actualité ya Fally Ipupa. Bonjour ndeko. Bonjour maman. Bonne santé. Santé kimia na ngolo ya Nzambe. Tala caméra parce que bato baolanda de partout, tongi toyeba kombolo nani, ovandi wapi? Kombo na ngai Delvo, donc namoni bino nde boleka natali nalobi ba oyo baza ya biso, c'est pourquoi moi nabengi bino boleka ndenge nini toya makambo ya minene ezoleka nanu na mikili ya poto. Yo zwa longonya vieux Fally, yo vanda no nanu mais nayebisi yo ke sala makambo nayebi bato ebele babanga baloba trop mais biso toyebeli yo tobanga eloko te po toyebi ke okosala okomata okosala donc otondisa plein. Hein, bebele na bayebi te stratégie okenda nango. Omoni yo oza lokola joueur Barcelone na Real Madrid. Omoni ndenge siko balle obetaka. Yo beta balle no bato na bayebela jeu na yo te. C'est pourquoi ba bayebela na jeu te balingi siko bayeba ndenge no betaka. Mais yo nayebi te nakotia coach ya ba musicien nyonso ya Congo RDC po olongola biso soni. Obi nini? Aza coach ya RDC mobimba. Boyebaka te? Ya ba musicien congolais nyonso ya RDC. Ye a traversa ba frontière donc makambo RDC o, toza susu makambo te ke no azala africain, ye aza de, donc aza mondialiste. Boyebaka te? Azozwa coupe du monde kala te. Donc bino nde bozoyeba te. C'est pourquoi ozomona tant que azomata bato mosusu baotia ye ba calme nini mais biso tofongola nzela ve. Donc yanga na osenga kaka ke no zalaka na kimia. Nayebi kozala na aptitude ya répondre bato te na ba interview na yo manini nalandaka yo très bien ntango nyonso. Malgré oza na poto oyeba ke chaque jour nazala na yo live nalandaka yo. D'accord, olandaka Papou mais tolai tolamuki Papou azalaki na silence ebele, fallait na loba lisusu eloko te, ni koposte ni eloko mais ayeka juste la coiffure kaka ya koya ya kovo kaka oyo lelo komo lobisa bato tomona tous les jeunes warriors bakomo kata basuki nayebi te d'après yo koloba ni mpo nango. Mais silence eza makambo azobongisa makambo na préparation ya mutu ezalaka bon nakopesa mandakisa ebele te lokola ne tomonaki Kabila azali na suki ebele ya kati suki. Donc eza makambo stratégie ya mutu na mutu. Donc biso tosala nde stratégie na biso tant que ba warrior quoi. Donc tosala stratégie mpo na koyeba préparation na biso ya makambo na biso toza na yango. C'est pourquoi omoni tosalaki tokati bakovo ngai nde ozomona suki eboti sika. Eh. Ah, ezalaki ko mais ezala te ndenge nini wana aza mutu oyo azotalisa bajeune. Tala, jeune akomi propre mikolo eza Fally. Oh, nazoso vérité. Bajeune kala bazalaki saleté. Eh, nana bani atalisa bango kolata kolata babilo minene minene, baveste ezalaki, ozomona veste eza na taille te. Donc jeune lelo akomi oyeba taille, Fally. Mais aza numéro 1. Bon, eloko tozobosana nde na Congo, toza na artiste oyo azolongola biso soni, ayebani partout. J'ai un ami camerounais, ntango na yebisi naza na Congo, ayebisi: "Oh, oza ndeko ya Fally?" Mais oui, c'est mon frère. Oh, ah oui, oh, alobi no wana mutu wana musicien na biso ya Afrique tolongolaka soni. Donc biso ebele nde baignoraka. Donc biso toyebi ke vieux Fally, bawario nyonso basima na yo, yebake ngai naoprépare déjà billet, nazoya, nazwa nga no farafara boye, totala nano makambo yango eza. Nde toloba bongo. Kongo eza ya Fally, Kongo eza ya Fally na jeunesse, Kongo eza Fally. Donc moto akotia yango doute te, moto akotia yango doute te. Fally nde aza suki kovo na ngai ekolia. Donc lobi lobi funa kata kovo, donc banini. Nayebi te mwa message nini okolance na Fally en tant que fanatique, en tant que warrior ya makila, olingaka Fally Ipupa, olingaka musique na ye. Message nini okolance na ye? Tala caméra, olanda yo. Bon, napesi message moko ya koloba ete peuple nyonso bazotalela yo. Donc une fois olandi bilobela bato, ekodécourage yo te. Nasengi yo ke ozala na découragement te, kaka oza courage lokola joueur na kati ya terrain. Bamosusu bakokumisa, bamosusu bakokumisa te, mais yebaka ebele nyonso na lelo tozela, tokokumisa nde yo. Donc tozela kaka yo, makambo ezala live nyonso ekende liboso. Donc topesi yo kaka na 2025 awa oréalise monde mobimba. Donc awa kutu nayoki eti na Australie baozela ye, azokɔta partout wana. Donc tozela kaka Nzambe amema ye ti akóma liboso wana. Donc biso toza na nsima na ye. Eloko na olelaka, kovo fu gilete ekatama lisusu. Loko omona baartiste mosusu balandi mpe Fally, bakomokata bakovo kote na okoloba. Mais ye aza nzela, soki bazolanda ye te sikoyo ozomona te ntango amemi Arena, eyokaki te. Ebele bakota ye Arena, ebele bakota Arena, balandi France, bakei sikoyo atraverse nde ozomona ntango ye azolakisa bango nzela. Mais azolakisa bango makambo nyonso, so akati bango bakati te, seke omoni te ke makambo yango neti aza molakisi malamu te. Donc aza molakisi malamu nde ozomona baartiste ebele bakokata bakovo, baolanda bastyle. Donc mpo aza nzela. Merci beaucoup, papa. Merci, maman. Voilà, toujours na kati ya commune ya Kalamu kani na te koloba, parce que bawarrior baza partout. Tozo mpe tozwa warrior moko mpe aloba, apesa avis na ye par rapport à Fally Ipupa. Bonjour, papa. Ah, bonjour maman. Boni santé? Ah, santé bien. Otala caméra parce que bato de partout baolanda yo. Soki okoki kose présenter. Ouais, maman, en tout cas, merci ndenge oyambi nga na émission. Nalanda yango to émission eza na top, hein. En tout cas, émission moko kitoko vraiment. Ah, nana botuka ngai José Mobwako Morikwa, mokonzi ya mai Ndombe, grand frère propre maintenant Fally Ipupa. Ah, ngai Fally na bandi na lelo, omoni mingi bakoma kowelisa mpe bani, mais Fally aza monde entier wana. Nzambe mpena misiki mpena monde ya Afrique te, ya monde mpona Fally Ipupa. Mais deux fois te, donc eza mingi ya koloba te. Ngai nabima na 2007, natika mpena Fally na droit de nini, droit chemin, droit chemin ti tosala marketing nango, bakisi nzoka na zandu. Ngai naki Afrique partout, tosala marketing nango partout, nake ti Afrique d'ici, nakenda naki Afrique d'ici, nazongi. Donc ti nazalaka kuna kaka. Donc yebana misiki eyebana libanda, misiki eyebana te na kati mboka na biso moko te, misiki eyebana partout. Donc nazalaki en Afrique du Sud, soki oyoki bakanda bongo, oyoki. Ozalaki sikoyo na Afrique du Sud, misiki di pisa na obeta libanda? En tout cas, nga aloba vérité, na Afrique du Sud mpenza oyoka, oyoka bakanda bongo, oyoka général Defa Awilo Longomba, Empire Bakuba, père son âme, vie na biso, éléphant de l'Afrique, Afrique, l'éléphant de l'Afrique, Pepe Kalin Panda. Donc nga mo grand frère Fally Ipupa, nga mo petit frère ya Juno Mbafu, le grand défenseur. Ah. Tokomona lelo leki na yo Fally Ipupa osala baexploit, akomi lelo star, azodéfendre lelo musique na biso ya Congo. En tant que vieux ya Fally, okoloba nini? Ah, mpona Fally Ipupa, tozolobaki Fally akoma, donc baévénement esala nango. Fally akoma mpenza, akoma Nzambe ya musique ya monde. Fally akoma kosala baévénement. Fally akoma kosala baévénement, donc des fois te. Fally mpenza akoma kosala bafilm, akoma kosala baévénement. Époque ya mutu, fo kondimaka mutu, mutu na mutu ana époque na ye. Eloko naopesa conseil na bato mingi, totika jalousie, totika motema mabe, fo kondimaka mutu. Ozomona, ngai natika ndeko nanga mpe na droit chemin. Donc nandima te lelo Fally akokóma na nouveau oyo. Ti Fally akóma na nouveau oyo, eza mama Nzambe. Donc ti tozali ne bakibinda koi, abandaka koningisa, azalaka leader. Ti toya talala te, abandaka koningisa. Mais biso nde tobeta masolo ya Fally ya vérité. Eza misusu oyo kutu baye kokuta ye lelo ndenge akomi na nouveau oyo. Ngai nabandi na ye mpenza, nabandi na kibinda koi ti na talala te, ti tokende quartier la te. Biso nde toyebi ba José Moboko Moriko, mokonzi ya mai ndombe. Apesi mama oyebaki, toya mpe bandeko na nde bandeko kota mama na ye. Ngai na bolia, ngai na mai ndombe, nasepela trop mpe nde adefendaka mpe mai ndombe, mpo moto nyonso akumisaka mboka na ye. Siko lelo oleki na oFally Ipupa ye na coiffure ya sika, bato tu bakoma olanda Fally. Ah, nga bifala kataka kokota ye nanga, nakataka coiffure nanga kovo neti oka Fally. So ntango omoni na oleki na oFally Ipupa azosala babiloko ya bongo oyo, mokili lelo ozolanda Fally. Lelo akomi influent, akomi lelo influent partout. En tant que vie ya Fally, oloba nini? En tout cas, musicien, soki omoni asali eloko, moto nyonso talanda yango, yeba do aza deux fois te. Nga moko nde aza nene edingo nakala mingi te mpe na olongo na tia kovo wana mpena wana wana aza awa wana. Donc nga na vie nanga mobima na passion na monde ya musique. Yeba na musicien liboso na vie nanga approche papa wuta mai na OK Jazz, natanga na mwana na ye classe moko, nayeba te tozala pembeni, tozala quartier moko. Ntango naye kozwa toke classe, namona, ah, namoni papa na bango, me namona papa na TV. Donc nazala déjà na makila ya monde wana. Biso oyo towelisaka te, lelo tomona bato misusu, ngai bato misusu oyo bavandi bata vie yo mpenza vie ya Fally Ipupa. Fally azosala bato ebele. Fally ovanda kotala boninga abi te. Ngai mona mokolo ndenge nasi na ye, banda nasi na ye, nasala une année 2 mois, mais nana programme wana, ana programme wana, fo nakende, fo naketala mpenza ndeko nanga Fally. Bientôt na mpe Stade de France, nayebi tokoloba nini mpona Fally, Stade de France? Te, mpona Stade de France, Fally aza moto ya baévénement. Mpona stade kutu koloba te. Donc toyebi su te stade nini mpenza wana, kutu eloko te ya moke. Donc événement, place nini oso Fally akobeta, nayebi Stade de France yoki elobela mama. Fally aza moto oyo oyo bakolobela ete place akobeta. Fally aza moto akoma acteur ya film. Fally akoma otourne nde film wana, aza acteur ya film na ndenge mabe te. Na vie na ye moko bajuna bafukuti bandimaka po vie wana mpenza aza moto. Nga mpe nazondima mpo Juna Mbafu a moto oyo asala mingi. Donc mutu tout partout, donc partout na tami te na Afrique du Sud kutu. Donc omona mpenza okoti na boîte ya moko boye, ose défoule ndenge totiaka mbongo mpenza, oyoki mpenza ndule bando obeta mpire boye. Ah, donc mutu nyonso mpenza, ata Banigéria, Bazimbabwe babi, ah, tokanisaka mpenza mutu na biso pepe kala akufa, batali mpenza brada oyo, brada abinaka, tosepelaka na ye banini. Donc Juno Mbafu ndenge aza na félicita bapeti na tout ndenge mpe basala babulo nango malamu. Conseil nini okopesa na Fally Ipupa oyo olanda yo? Conseil nini okoloba mpo na ye? Mpo na Ipupa mpenza, ndeko na ngai mai ndombe, toujours debout, ne tombera jamais. Likapa Fally Ipupa, Nzambe apambola yo na motema malamu osala yango, ozosunga. Nzambe atia loboko, atia loboko, apambola yo. Oza motu oyo Nzambe nde atinda wana kati ya mokili. Tala na poto kuna, miziki na biso ebanda biso kobeta mate omoi, baproblème ezala maka bapolitique, bakombata ya lelo oyo. Fally alamusi su ndule, ozomona ndule yango elamuki. Ndule ezalaki ya kolala, ebombanaki pene, bando obeta te, mais Fally alamusi, alamusi makambo nyonso na basale. Bandeko na ye tu mpe bazwi nzela, bakomi okebe te, eza esengo to ozomona fo kondimaka mutu so azosala. Fally wana bazongisi musique na poto. Eza mpe na baartiste mosusu mpe oyo lelo oyo bazoboyaka Fally azongisi musique na poto. Tuna meme bavie bazoboya yango, Fally azongisi musique na poto te. Mama, fo kondimaka mutu so mutu azosala makambo malamu wana, eza bango baketwa. Eloko eboma biso nde totika motema mabe, totika motema mabe oyo eza na époque mpe omona bampire eningisaka, bazali ko eningisaka, bapapa wumba baningisa, Wenge mpe eningisa nango. Mais lelo eza moment mpenza ya Fally. Donc moto akosa te, moto akotia tembaka te. Soki moto akomoboya mpenza Fally, boexcusanga vraiment. En tout cas wana ekomaka mosusu, wana ekomaka mosusu. Il faut kondimaka motu ntango aza na époque na ye. Donc moment oyo eza mpenza moment Fally Ipupa. Fally mpenza akangi partout, monde entier ezomona. Donc Fo kondimaka motu. Voilà. Merci beaucoup papa, tozongi so à la prochaine. Tosepeli vraiment. Voilà, tocontinue toujours na rubrique na biso ba warrior balobi nini. Mwa bouti kolanda mpe vie ya Fally, azalaki mpe na eloko ya koloba, toujours na kati ya commune ya Kalamu, na quartier Yolo. Restez branchés, likez, commentez, partagez et ça biso vraiment plaisir ya trop. Voilà, toujours na kati ya commune ya Kalamu, kani tolobaki toza ana sur le terrain na ozwa mpe warrior moko azawa ye papa esila avis na ye makambo Fally Ipupa ka nde ezalaka toujours. Bonjour papa. Bonjour. Bonne santé? Santé très bien. Oui, bato baolanda de partout dans le monde. Na soki okoki kose présenter, bayeba yo, kombono nani? Ngai ma boyebi nga bien, très bien, papa Teko, un comédien. J'espère que boyebi papa Teko mpo na biso ma baroyaume. Donc nayebi oyo nakoloba te mpo na Fally. Nasepela na Fally makasi, Dicap la Merveille. Manga asepeli makasi. Pourquoi nasepelaka na ye? Parcours na ye, nga mona vivant, nga na mwana Quartier Latin. Biso babenga biso bamopawete, biso to bana Quartier Latin. Ye moko aza place, aza yebi biso totambwisa na Yolo awa. Toyebi pourquoi totambwisaka na Yolo. Totambwisaka ye te, toyebaka aza na vie molai. Donc ça veut dire que vie ne ezala toujours kaka molai. Fally Dicap la Merveille, babonne continuité mpo na biso bana Yolo. Ndeti nga premièrement nano, papa Teko, naza comédien, nasepela nono makasi, nasepela no makasi. Ma premièrement nano, mpo nga mwana mwa Quartier Latin, donc ligne na yo ezaka Quartier Latin. Biso toza bango te oyo ezokanisa wana, bango te, biso toya Yolo. Bientôt na mpe Stade de France mpo na Fally nete, okoloba nini mpo nango? Pardon? Stade de France a Fally mpo pakala mingi mpe. Stade de France a Fally eza bien. Fally asaka toujours parcours ne makasi libanda, donc abundaka toujours mpo na RDC. Donc tomona yango déjà, donc suivant tomona yango suna eloko babakisa te. Abetaka betaka na ye déjà, donc eza mosala na ye, cope na ye, yango azosala toujours. Mais tozali mpe tolamuki, Fally mpo bayebi biso kokota ye coiffure ya sika oyo ezolobisa internet, kaka juste coiffure ya pamba oyo komi olobisa bato boye. Ntango omoni na coiffure a Fally, d'après yo ozwaka no ndeni? Nakobakisa eloko moko. Donc dans ma part na nga moko, premièrement nano, Dicap la Merveille, idéologie normale mpe kama nakoba mpe na kati na so sikoyo mpo na yo, Dicap la Merveille. Kaka suki mpo na Fally? Mais oui, noka te. Pourquoi? Aza mutu, aza mutu na kati yango te. Pourquoi? Surtout mingi nayebisaka biso bato oyo basepelaka na bawarrior, bazala toujours na mot na ye. Aza fils du pays quand même, Dicap la Merveille. Oyo moto oyo balo papa Eteko, ngai mwamba papa Eteko, nasali comédie mingi, boyebi nga bien, nasepelaka no mingi. Nayebi ke bacontinuité na yo nde ezofaire voir musique ya mboka na biso. Mpona koloba mingi yango wana. Voilà, merci beaucoup. Ok, tocontinue toujours na kati ya commune ya Kalamu parce que bawarrior baza partout. Tozwa mpe warrior mosusu mpona koclôturer toujours émission na biso. Continue toujours, tozwa mpe ndeko moko. Bonjour. Bonjour madame. Bonne santé? Santé bien. Bato baolanda de partout, tongo mpe bakombo na yo nani? Kombo na nga Malka Mandila. Malka, ouais, parce que tomoni yo awa, oza mwana Yolo, né grandi Yolo. Toyebi te lelo oni olinga pa Fally Ipupa. Bon, je suis fan de Fally Ipupa premièrement mpo naza ndoi ya mwana ye, mpe mpo aza donateur ya bonne musique congolaise. Ok. Ouais. Parce que tomoni mpe Fally Ipupa ayeli biso coiffure ya sika akoko te. Namoni okati suki te poani. Ouais, je compte le faire déjà. Ok. Tozelaka Stade de France, donc rendez-vous à ne pas manquer. Rendez-vous à ne pas manquer. Parce que là, on a kosenga na Fally Ipupa oyo olanda o message nini okolancer en tant que fanatique ya Fally, en tant que warrior, lelo okolancer na Fally Ipupa oyo olanda? Bon, na kosenga na Fally Ipupa akontinue kaka kosala, koyembela biso bonne musique, mpo biso bafani nde tolela ya fort, aigle de aigle, tokos bani. Voilà, merci beaucoup. Ok, Nayo. D'accord, voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre rubrique Top émission na biso, ba warrior balobi nini. Tozalaki lelo na kati ya commune ya Kalamu. Oyo ba warrior babengaki de partout, ke nana bola kita pe awa, toza na besoin ya koloba. Biso ba warrior toza mpe na besoin topesa message na biso epa Fally Ipupa, toyoka nini, topesa baavis na biso. Là, je dis merci à toi, Casca Sereka Poison, notre partenaire officiel, Rodrigue Matin de prix Nobel de la joie, Ya Fiston Bochale, Astrid Yende. Et puis merci à tout Bolinganga, Nana Bol. Et puis merci, un grand merci na Nana Boduga pour l'opportunité, voilà. Puis na ya Fiston Bochale, un grand merci à Nana Boduga, merci pour l'opportunité, maman. Awa tozalaki na kati ya commune ya Kalamu parce que ba warrior babengaki no Nana Bola kita pe awa. Toza besoin ya koloba mpona komona Fally Ipupa eza un peu difficile, mais rubrique oyo ekita mpona koaider bafanatiques ya Fally bazala communication na leader na bango. Yango tokitaki lelo na kati ya commune ya Kalamu, précisément na quartier Yolo. Boyoki baavis na bango. Donc bosabonner massivement, liker, commenter, partager et ça na biso vraiment plaisir ya trop. Retrouvez nous à la prochaine, bye.